Edino, Edino, Edino image. Moto aleki yo na image ayali te. Moto mpe akokoka no na image ayali te. Moto mpe akoya ameka no na image ayali te. Panza sango. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Power TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Power TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda de Boss Power TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye moko apesela sikoyo. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga Bodoy apeseli. Alors, bobosana te Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPA TV canal 121. Toza toujours na Facebook de Boss Brother, bosabonner. Toza pe na YouTube live de Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Ouais, programme matanga parce que toto perte ya biso ndeko oyo tobengi André Masumbuku oyo tobengi susu papa Boboto euh, grand frère petit frère euh, ndeko na biso akufi atiki biso donc euh, biso baninga tozali kosangana na association na biso tobengi ami de Benghazi donc euh, tokokutana susu lobi na, na, na ndako na ye ezali le 19 janvier na adresse ezali allée de Cannes numéro 2 numéro 2 allée de Cannes 91 170 Véry-Châtillon et le 20 tozongi na salle ya bras de fer euh, ezali 26 rue Charles Fourier 91 000 Evry bras de fer donc c'est ça euh, de toute façon adresse topesi bino ezali ya hier ya demain euh, le 19 na le 20 janvier mpona kokutana na ndako mpe na salle na bras de fer donc bref c'est un peu ça oyo tonga toyesa bino bandeko ya mosika bana njili bana ya boye na boye boye tokutana tolela ndeko na biso ensemble baoyo mpe ya bengazi bayaka kosanga biso bayebi nano te sango yango so bomoni boleka oyo tokutana tolela ndeko na biso mpo na kozwa précision bien malamu fo kozwa bato bauta mosika ba bruxelles ba hollande banini mpo na kolavie na biso mabuke tozwa bozwa numero oyo ngai na kopesa bino kobenga mpo na contact bozwa numero ya président obenga président wilco eza 06 52 85 41 53 donc euh, ou bien euh, bobengi susu na 06 12 12 90 90 euh, 72 72 96 06 12 90 72 96 ok wana eza bacoordonné mpona ko bandeko bokota mosika nayebi bokoyebele bouta ya belgique bahollande mpona kolela vie na biso maboke surtout euh, la famille et puis euh, bana njili nayebi donc euh, wana bana changu changu naolela nayebi ke bokoyebele donc bo oyo kolela vie quoi bacoordonné yango topesi donc bobenga numero wana ekopesa bino baprécision mpona kokoma ti place tozali biso nyonso ndeko edino image euh, panza sango ya congo merci encore so tozongi somo moke eza pa tobeta susi te topesa bandeko information to tozwa tout de suite là c'est-à-dire programme mwa moke ebakisami euh, euh, après demain donc samedi oyo oyo le vent tokonotala corps bauti topesa biso information tokonotala corps de 13h30 à 15h30 de 13h30 à 15h30 na funérarium ya Villeneuve Saint Georges, hôpital ya Villeneuve Saint Georges, hôpital ya Villeneuve Saint Georges oyo ya nsima te, me na kati vraiment hôpital yaka na sous-sol. Okoti na kati hôpital na entrée principale, bakooriente bino, bakooriente biso, bokiti na se, funerarium eza kuna. Tokotala corps ya mowei de 13h30 à 15h30 samedi oyo, donc après demain. Oyo aza na temps akoki koleka. Tokumbani, tosali nzela, tokutani na gare ya Villeneuve, so tomati, toyei kotala ndeko na biso pour l'avant dernière fois, j'imagine, parce que tokotala ezo un jour avant tokunda. Le programme to tozwa auprès ya famille proche, yango na oyo, yango na opesa information boyeba programme oyo to tozwa sikoyo, yango wana. Donc samedi de 13h30 à 15h30 tokonotala corps na hôpital ya Villeneuve Saint Georges, funerarium ya Villeneuve Saint Georges. Na pokwa nango nde tokutani na salle. Nakobeta sete mingi mpo na Jino Bilele. Ah, ye ayaka na baprogramme, okomona o oh, akendeki Rennes, akendeki bote. Jino Bilele, soki oza na Rennes, zonga mbangu. Soki oza na Grenoble, zonga mbangu. Programme ye, programme ye, non, programme ye samedi oyo 13h30 à 15h30 okonotala corps ya ndeko na biso na hôpital ya Villeneuve Saint Georges. Ezalaka mibale na nsima te, me okoti mwa na hôpital na entrée principale, funerarium eza, totali corps na biso pour deux fois. Leki na ya motema ezalaki Jino Bilele, abenga leki na wana Etienne baya. Programme c'est comme suit: samedi nazobeta zu te, lobi vendredi, lobi vendredi toza na ndako 2 allée de Cannes na Viry Châtillon, samedi 13h. Donc nao récapitule mwa moke, ta mosusu bandeko mosusu baye korejoindre biso sikoyo. Demain toza vendredi 19, demain toza vendredi 19 janvier vers na pokwa 18h 19h, c'est-à-dire de 18h jusqu'à l'aube toza na ndako na Viry Châtillon, na ndako na ye numéro 2 allée de Cannes. Samedi 13h à 15h toza na funérarium ya ville 900 hôpital ya ville 900, totali corps. Na poka tokutani na salle na bras de fer, na gare ya bras de fer tokutani wana. Adresse ezali Charles Fournier numéro 26. Obimi na gare, okatisi boye, eza wana, okoyera te motu te. Voilà le programme pour l'instant. Programme ya semaine prochaine bokoyeba. Manterema ezali le 26, un vendredi. Éventuellement, évidemment, bakokunda. Avant bakunda, tokotala su corps na katikati ya semaine ndenge ezalaka bandeko na biso. Voilà programme moto obakisama sikoyo. Chaque fois changement ezali, tokoya kopesa bino ka information. Merci na soutien na bino bandeko. Tosunga ndeko na biso, ndeko na biso nabetisi te Jino Bilele, Dudu Limbardo, yo okimaka mwa moke, baza trop bamesa na okima kiliko eti wana kiliko moke moke. Belgique oyoki oza na Belgique, mayoki programme Simplice auti oya lelo. Mukeba mama Irana na Kina azwi avion, azozonga, akendeki aventure, aza na avion, azozonga, okoma lobi, tokozala na biso tu wana. Merci beaucoup, merci vieux Gabi keba muna biso station oza mpo na limba par rapport na boke kuna kar batie limba mpo na makambo tu ya programme plein plein bakar tu mikolo ti tokokunda. Merci Edino, Edino kar na oyaka na olobi baotielo po plein kote kuna. Merci, tosuki wana Edino, merci. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Jean c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie eza moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc pa Patrick Maloven ya rara biloko mutu o day o fret o wapi. Na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Malove. Fret aérien, maritime, téléphone, edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupere na Kinshasa, Patrick Malove. Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango.